Papa na maman wa bomba kaba na bino ordre pesamaki. To ye moi na noza po boy ko la tie to kangiyo. Et si baye baye na musala ki toko o ya sala la route mo kali précise mana wenza braza bana kase o baye bi sou set ki sa tu mo pepe asika et si ka komanda jeep ya rando papi asaka musala ki toko pou ye atika la jamais ko se familiariser le ba miibi to le ba kulu na to le ba sasin musala na ezali ko mené ba enquête ata o iba ki obata mangi na samai to la se ba le to la kaja zamba so ka na mabele o komanda jeep ya rando ko kangayo apesa bana ko to Kimia, apese ma papa mama esengo, suite ya musala kitoko asalaka. Na mokolo ya lelo, loko la ye musala neza la toujours kosa la ennemi ya bangune ya mboka, akangi mwana mobali obozo ko mwana moibi ya makasi, impardonnable suka la kuluna komo na ye, ange de la mort, rabi. Mwana mobali yo musala na ye, ko iba, ko botola, ko boma, akota kota kutu baboloko, alemba abima men, musala ne soka zongi, atika la chame ko bongo la motema ye, aloba asala na ye kaka ndeko ya satana po, Même Lucifer Koutou, a koma go baye poki moibi na e le kako le ka. Talala mokola lelo, le kola même Satan koma go baye mote male koma ma beko le ka. A ke yi même ko boto la mwana klasi ibi loko, a boto liye telefon, a beche la likofi donk ye, a zanga mawa. Talala miso nezo beta pay pay koutou, ba plenya baye ebele po balobi, ba mesela ko bom baye me turo yo. En tout cas, ba nimika ka ba livre ye l'Etat a luke sika kotsa moutou oboka le ba mwomo balba ki liboso ya kamere ya mbonde kolo. Sinangay. Ba petit oyo bazo sa makamba mabe na quartier. Ba petit oyo musana ba mo vanda na ba direction ba kala rabat. Neza bo lobby akale mo na classe, a outil classe a botolé téléphone ngana ke na défendre. Si na lupangu na bango, a bimisi nga machete ya sa ni akata nga machete na yango. Wa bimisi la ngai. Merci beaucoup, messieurs les journalistes. Tout bien, Rabino Pambate. Tant que tout bien, Rabino, parce que pour tout l'axe, Rabino Fox, il y a police. Basa Kosilate, continuez, bon, papa. Kangaka Bango Pobisso, mon école. Tout ça, toujours prêt. Il y a un kitaka Bissé, Kangaka Bango Pobisso, Bissabola, Poissamokili, et mon Abango Tobetika Kambonda.